Berger azweli nga bandi yaya, kosala église eza facile te. Yaya, kosala église eza facile te. Mata bangomba baveye banule pilo olalaka te. Et tout ce que j'ai fait, moto asoutenir nga azalaki te. Soki ezalaki bose héritier Kembo te na, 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 na mfumu Shalako ngando ya 12 mètre te, me nga fidèle oyo naza, oyo naza te. Alors nakotolere te, jamais, jamais ke motu moko boye auta soki wapi aya ayebisa ministère na nga. Berger, nabengani na église te, mpe nabenga nakobenga na église te, mais naza kokebisa yo ke à partir d'aujourd'hui nalingi lisusu buzoba te. Naboyi napesa mfumu Shalako ngando ya 12 mètre raison na Trésor Kintwa Itebe, mwana Nzambe, raison papa social. Naboyi.